5 millions de francs oyo eza détourné oyo eyibami bongo na ville ya Kisasa to na Ingumba Kinshasa. Mbote batata na bamama lelo oyo toye na teni kaka toujours ya kosoutenir to ya kosimba FARDC na biso na maboko po ete tokenda bango ti na Rwanda. Kasi lelo tokobeta pe masolo wana te po tosi toleki epoke tosi tolakisi na mokili ete toza na bokasi ya kobunda. Lelo sikoyo tozongi na makambo to na bainstitution to na babibonga na bisaleli ya leta nde sikoyo lelo tozongi. Na kotela na uti koloba ete 995 millions de francs oyo eyibami na libenga leta. Ntango mosusu moto wana kolanda nga komona nga mabe pamba te tozobenga o moyibi mpo na nini. Merci na ndeko Peter Kazadi, député provincial, olakisi biso ke bozosala mpe mosala po toyebaki te ke bozala. Po bino nyonso bokoma kondima kaka alleluya amen epangobela. Kasi lelo kotelema na mongoko makasi koganga kolakisa biso ete misolo edeplace eyibami ezwami. Pamba te bapesaki bango nyonso mitindo to bikano ete yambo po bimisa misolo na libenga leta ifo IGF ayeba. IGF apesa bino nzela. Kasi bazwi misolo ya leta 9550 millions de francs oyo bayibi IGF ayebi te. Tozokota siko na profondeur pona kopesa bino bilembo po biso toza na biso bazuzi te. Tango kala to mikolo uti koleka na bandai kobelela na baetando pona koyebisa na ndeko na biso akokamba lingomba na to ebonga wana ndeko Jila Lingeti po ete ameka kobwaka liso na ye na Ingumba Kinshasa ameka kotala gestion wana to misala oyo gouvernement to ville ezobimisa mbongo Kisasa ebimisaka mbongo mpona kobongisa Kinshasa. Kasi lelo oyo tozomona deja oyo ezopesa biso oyo tolobaka po balobaka oyo tolobaka eza lokuta tobandaki koganga ndeko Gentili Ngobila azosala badepense ya Kisasa kala nyonso wana azalaki na yumbi azalaki na likanisi ya kosala parti politique te toza contre ba parti politique te toboyi nde commerce na libenga leta po toyebi parti politique ezalaka monde baintérêt lokola politique na biso ekoli nanu mingi te toyebi moto soki asali politique parti politique na ye akoluka azwa mbongo kaka na esika oyo ya kozwa pamba te ndeko Gentili Ngobila uti na yumbi azalaki na likanisi ya kosala parti politique te aye na Ingumba Kinshasa awa nde asali parti politique abengi bamama asali ouverture ya parti politique ne epuis tala stade nde eza monene bongo kotondisa bato ebele bongo kolue babisi bongo nga na yo futo tunda na ndeko Gentili Ngobila zwi mbongo wapi na ngonga oyo tozolela kini bopete osali eloko te kini bopete osali eloko te bandeko na nga soki mvula ebeti awa tokotambola likoya bapusu mpo mikolo babilenge bakosala soki mvula ebeti Kisasa loko ekotonda bakomema bato na pusu mpo kokatisa bango na ngambo kuna wana eza nini po ete esika mai ya mvula ntango mvula ebetaka mai ezaka susu na nzela te banda Mobutu atika mpo Kabila kipaka ata baterase te ya amekai kaka kokomisa boulevard monene ameki kokomisa kaka boulevard oyo yakuta oyo Mobutu atika nde Kabila akomisaki yango monene kasi asalaki banzela te. Lelo ndeko Gentili Ngobila azwi ngala to azwi penza libaku malamu ya kosala na Antoine Tshilombo Tshisekedi pamba te apesi ndingisa to apesi ndingisa ete misolo ya Kisasa ebima mpo Kabila mpo akokai kosala ngo atuna ndeko Kimbuta asali na Kabila bamvula ebele me azwaki akor wana te azwaki bango banda kobika kaka na bapourcentage bakei na zando bakei na baterrain mpo baterrain oyo bana babetelaka ndembo ekomaki nde ya koluese bamatanga nde esika bango babandaki kobika kasi mbongo ya ville so ekoti bandaki kobima te. Lelo ntango bazopesa bino ata nzela ya kosalela biso baterase ya kosalela biso kobongisela biso Kisasa ekomi lokola bozoseka biso bolobi ete tala bazoba oyo biso tokolia na place na bino bozwi bamama oyo bozosangisa moya koteka zando wana bokangaki wana bamama na yango bakomolanda bino na nsima bozwi bamama wana bokomisaka bango na baparti politique bopesa bango bapolo wana mpe esengaka mbongo mpona kosala bapolo wana baefigi na bango nyonso esengaka mbongo kosala yango kasi ezosalama na misolo nini yango tobandaki kosenga IGF yambo tobenga ete toloba ete ndeko Gentili Ngobila kosalela mbongo ya Kisasa ameka kosala contrôle ndeko oyo asalaka ministre provincial ministre provincial Jean Ngoyi Mvunzi
azali bongo ministre oyo atalaka makambo etali misolo. Jean Vuzi abimisi mbongo ya l'État saki ayebisa ndeko Gilles to signalé IGF to longola ka ndeko Gilles alingeti po ezaka ete ne moto akambaka kasi na kati wana aza na basoda na ye inspecteur do basaka mosala bakitaka ayebisi bango ta signalé bango te po eza mikano ezwami na ba ministère nyonso yambo bosala ba dépense il faut Gilles alingeta yeba lelo tapage eza lisusu te pona nini nyonso ko mozonga na nzela kasi tokozala na bosenga mingi ya sanction ya ministre oyo ya finance ya province ya Kinshasa tokozala na bosenga sanction po ebangisa bato misusu ndeko abimisi mbongo alobi nini yakuta alobi ne oleo to wana ville nde répondre na place na ville ya Kinshasa alobi mbongo ebimaki mpona kosala nango bopeto to kosala penza kobongisa makambo etali engomba Kinshasa kasi kobongisa bango babimisaka mbongo ebele babongiselaka ngo wapi po mbongo oyo ebima deja ya banzela ti lelo oyo banzela ezaka flou ezoyebana te jour batongaka victoire eyebanaka te banda babanda victoire mwa eloko mokebwe mpona kosilisa victoire eza likambo bachantier eza partout désordre mbongo ezokende na désordre kasi oyo euti kobima yango tozosenga na ndeko Peter Kazadi mpo bolongolaki biso espoir tozalaki lisusu te na posa ete tovote lisusu badepute provincial mpo lelo oyo badepute nyonso nsima ngobila ezosala pasi mpo ngobila lelo akomi kobangisa mpe bato oyo nyonso aza na wenze akota na kati ya parti politique na ye ewana ezosala pasi soki badepute provincial bazoyeba mokumba na bango te yango topesi matondo mingi na Peter Kazadi tozokoespere tosindaki bino mpo bokende kosala mosala biloko ezomonana na miso te boye bolakisi biso neti boye kitoko makasi ya ministre wana basanctionne ye ministre ya province ya ngomba Kinshasa ya mambo etali misolo Jean Ngoyi Mvunzi fo basanctionne yo oyebi eloko nini bapekisaki bino misolo basimbaka pamba te Kabila nda mesanisi bino mabe biso bakolo mbongo tozobénéficie nango te Kisasa oyo bozolela biso mbongo oyo tande tokotambola na pasi okotambola na moto na mutuka na jeep bino nyonso bodendaka kaka lokwa bozalaka na badiemba tozalaka susu na posa kokende kosala su diemba te mpo tosala yango na banzela nyonso bachantier ngobila tie biso bachantier nyonso kende na matete bokende na matete botala bakompani oyo ezotonga nzela est-ce que l'État koyi kobimisa mbongo na ye ebele kopesa na kompani moko eyebani te ezanga ntina ovd mosala nango nini ovd azozala étouffé na bakompani moko ya mike yango tozosenga badepute to ndeko Peter Kazadi toana bosenga mpenza omatisa dossier oyo pamba te biso tobandaki kolela kala bakotela biso Gilles Alingeti na kati ya gestion ya Kinshasa po tozomona sabotage ya mbongo ya baimboka taxe nde modèle bakangaka bana mboka bakangaka bato ya moto bakangaka bato ya mituka bato ya mituka bazomatisa to bazosala bademi terrain po baja ya ville baleki ebele kasi mbongo ya Kisasa boni efutamaka na poche ya bato mpona nini te kosala likanisi ya kosala babanke moto afuti ya ye par mois ekei moto nyonso azaka na ngala ya kozwa kaka mbongo ya leta po ya kotya na poche libenga leta eza na baposhe ya bato nyonso moto nyonso akoki soki osalaka kaka soki gentili apesi yo to hotel de ville apesi yo deja ngala to mpifo ya kozwa carte na bango wana okoki kozwa mbongo ya leta esika nyonso olingi na mboka nini esalamaka kaka na Kisasa awa to na Kongo awa yango tozosenga na gouvernement ameka kotala mpe bamakambo misusu oyo ezosala mpenza population mpasi na kati ya social ntango bato bagangaka makambo ya nzela ezali makambo ya mituka mpe kosunga population makasi mlongonya na mtana tolo Tshisekedi abandi na kosanga na bosangani na bango na réunion na bango ya 56e réunion oyo ya esalama ya conseil de ministre abandi koyebisa na bayo bazaka na mpifo ya kosala bokengi kotala ba entreprise ndenge nini
basalaka misala na basous-traitante na bango bakomisaka bango banani nayebi te ye asi ayebi deja ekomaka lokola bandaki kozela bazosala te papa siko banda kosunga biso ntango nalobaka Antoine Tshilombo Tshisekedi aza président kasi aza mpe ministre aza nyonso mpo baministre baza sanse ya kosalama makambo oyo wana bazali ministre ya travail ayebanaka te nkombo nezaka wapi ministère nezaka wapi mpo asalaka mosala te eza na baministre mosusu ayaka azwi video atie bamona ye kaka aza ministre conseil des ministres ministère moko existaka bato bayebi yango te mais ye kuna bénéficiaka ndako ya leta akobénéficie mituka ya leta akobénéficie nyonso ya leta ya pamba ya ofele me mosala akosala te ekosunga likanisi wana ekosunga bandeko mpo eza mpenza bozindo makasi ekosunga bandeko na biso oyo basaka misala mingimingi epa bato moto mosusu mpa koyanga bato na ye akotisi ye kuna bafutaka ye me kasi akozwa bato oya ye na bango wana akomisi bango baesclave lokola biso abalandelaka te bakipaka bato te nde etikala bongo ezaleli yango tozosenga longonya mingi na Antoine Tshilombo Tshisekedi olobi bongo etikala ya maloba te toza na bosenga ntango ozoloba boye esalamaka olobi baye oyo baza na mpifo wana mpo yo obanda otelema te oye na limite wana babiloko ya baindien awa obandi otala ekozala na bato babanda osala contrôle nango sino te bakangi na poto babangaka mpo bakangaka baentreprise na bango soki Kagame oyo aza sanguine aza criminel azobengana bachinois mpo bazomaltraite bato na ye barwandais na ye ebongo niboni biso tozanga bato kotelemela biso lelo ntango yo moko ozwi likanisi ya basala contrôle ya baentreprise wana c'est parce que oyebi ndenge nini bakongolais bazosufri na mboka na bango kala mingi te wandeko moko autaki kokufa na Lubumbashi chinois moto abomi ye ndenge akufeli mpe eyebani te nayebi te soki kor wana ebimi mpo nzoto emonana te balandelaka ti lelo nayebi te soki basuki nango ndenge nini nao natali su dossier wana te mpo nasilaki kolobela yango mpona koganga koyebisa na gouvernement mboka nini bino bokoki kotikela bachinois ti lelo Kabila ya na bachinois ase akenda Kabila ya na bajaponais ase akenda Kabila ya na baindien ase akenda tozosenga gouvernement ya Sama Lukonde ameka kosunga biso mpona kotala makambo etali misala to baentreprise oyo ezalaka na Kongo esalamaka ndenge nini soki toke lisusu mosika oyo ezolelisa biso mikolo nyonso awa eza ekonomi na biso ti lelo eza na maboko ya bapaya biso moko bakolo mboka tozose retrouve te mpo bazokonza biso na mboka na biso soki libanais nde ateke ye kaka nde atekelaka bakongolais bapoisson boyebisanga mbongo na bango mbongo na biso topesaka ye ekendaka ye okende wapi soki chinois oyo aza ye moko atekelaka biso basavon mbongo na biso ekende wapi soki indien aza ye moko atekelaka biso basucre bahuile babiscuit eza kaka baindien siko mbongo topesaka ekendaka wapi yango tozoluka gouvernement ozwa responsabilité na yo Sama Lukonde likanisi na yo otoyambaki tobwakelaki yo mpe bafololo ezalaki na ntina ya kotia metrokin kala mingi te ezobanda kasi tozosenga yo zala mpenza mokambi ya gouvernement zala na bokasi nyonso tomoni kimobala ekoma olata yo mpo okende kosangana na distraction totikala kosala mosala kasi ezoleka nde malembe mingi toboyi te eloko ya moto ezikisaka monoko kasi otelema osala mosala ndenge esengeli tozokota sikoyo na dossier oyo ezotala ndeko François Beya tolobaki tokoluka ndenge nini ya koyoka tokolanda procès mpona koya kokommunike bino koyebisa bino eloko nini François Beya asali mpo bandeko bazoloba Facha asekisaka bato apres abalukeli bango Facha aza président moko ya malamu ya motema malamu oyo bato bazoboyaki motema malamu na ye première fois na mokili bato baboyaki motema malamu eza biso bakongolais tozoboyaki motema malamu na ye mpo biso tomesana bongo te Kabila le père ntango ayaki abengalaki bato nyonso kutaki ya banani ya Mobutu na basoda oyo bazalaki basoda bazalaka na bango ya mboka misusu abomisaki bango misusu bakimaki après ayotya ya ye donc asali ya ye azalaki ata na mawa mutu te après toyotya moto na ye kolabo na ye ayaki na ye Kanambe Hippolyte ye ntango azwaki bokonzi azalaki na confiance ata ya mutu moko te mais azalaki na bosenga komibatela
Pe ko batela ba corps na yo ezaki na est kuna ba M23 ba groupe là po ye mo wazala kimia alingaka tika bango pe ba régner ye pas régner ko régner na bango ezalaki po ete ko bengana ba yo ba ko étouffer bango. Antoine Tshilombo Tshisekedi aya kuti François Beya o asi asalaki musala Kabila po Kabila azalaki na confiance à bato te. Kabila kutaka ba abengana ba juge oya mutu akotisa ayaka na ye ba juge oya kutaka na cour constitutionnelle o muzatika Kabila bengana bango nyonso atia ye asala azalaki na confiance kaka oyo ya yire eloko ye moko akosala. Antoine Tshilombo Tshisekedi aya kuti François Beya déjà zala conseiller ya Kabila mais atiki asala akoba na ye asala continuité na ye ndeko François Beya moni Tshisekedi lokola azoba na ye lokola nde babande kofinga ye pembeni asalaka boye biloko ye alobaki wana aliaka mingi biloko aza soki ndenge nini po ba audio ebimaki ebele makasi azalaki surpris ayebaki te ke aza ya motambo. Ndeko François Beya abandi sikoyo bakuna ye na 2020 avion ezikaki toyebi biso nyonso oyo Tshisekedi alobi azotya mutu na ye en jeu mpona makambo etali este ye moko akitaki na este asalaki 2 semaines o Kabila na asala te Kabila akuta kopera na barebele me asala ngo te yake ye asali bongo 2 semaines na retour na ye François Beya asali mpo ye azalaki déjà lisu ya bafrançais awa mpo coup dete uteka mpe bafrançais ye azalaki déjà piongo ya bafrançais awa asali déjà eloko na ye asali coup d'état na ye mpo basala babata avion esali boye donc roi Fachi avivaka na mopepe bengi ye komata te akanisi Fachi akei babeti boye rate ayebi teke baolandela wana depuis 2020 na février le 4 février siko babandi olandela ye bacoup d'état rate combien de fois ya suka nde sikoyo ayokangama yango mpona koyebisa na bandeko surtout bandeko oyo bazozwa mayele na bango batie na makolo bazwi mote ya mabe batie na motu nde ezopesa bango ngonga ya koraisonne te eza kaka na Congo bozoreklame bato lokwa bakamere bazwi misolo ya leta basala batia yango na etando ike na babomi basanguinaire lokola François Beya po bato abomisaki na avion na baza bato bakufa aza sanguinaire criminel okwa ye bosengela ye RTNC to wana posa na ye te biso tokozala na bosenga bato aboyi bokondane bango ya vie soit bapandre bango liboso na biso totali moto oyo akoya na nsima ne akobanga baboma ye na Chine baboma bato mpona ba $1000 500 kuna détournement ezalaka te eza kaka awa mutu moko ayibi bozoya kosengela liberté provisoire neti François Beya libanda kosala nini akoboma nde bato ti soki Tshisekedi oyo apesaki confiance alingi ye te bongo yo na nga osala no nini mpo nini tokomisi Kongo lokwa fulu François Beya o liberté provisoire François Beya basala yango towana bosenga totala yango te towana bosenga toyoka ya koti makala toye topesi bino sango mpo biloko boye koma opesa biso esprit moko ya bien te bato bakokufa ebele na este lelo François Beya baza na baintere ya bafrançais na bakagame me biso bandeko bakokufa lelo oyo kozwa criminel okwa François Beya otia basambisa ye ozosenga RTNC ya osala nini RTNC ya osala nini bamesanisi bino na procès ya kamere bapesi yakomi mutu nyonso akomi badiffusion en direct mponi kokomisa Kongo lokwa papier hygiénique boye to bino mboko bomona ntina nango te bato bauta libanda nde baomona ntina nango do bino elobeli moko nayebi te na bato bazolanda bato moto lokwa François Beya mpo sambele foza mpe na soni epi mpo osengela ye nayebi te peut-être bozofuta baniongo na bino bambongo apesaka bino babiloko apesaka bino mpo déjà moto asali bande moko boye contre la république moto azoyoka ta pasi ya moto oyo azwi ye te neti nga nakokai kokoba na François Beya te na nga nabengane mosika lokwa Tshisekedi azalaka malin alingaka kozwa kaka bato bazalaki na Kabila tia bango ayebaka bango pembeni comme ça kanga bango peut-être nde asalaka bongo neti nga nalingaki nazwa ye te moto oyo avivre déjà na Kabila na kozwa ye te mpo basalaka déjà bapacte na bango koki kotrahir ye te
akotia ye wana mpona kotiela yo baposo ya etabe oningani boye okwei baza bato moko lobi tomoni bango bakondane ata 20 ans 50 ans 40 ans 30 ans likolo mpo bayo na nsima babanga neti nazokondane ndenge nini babingani bamajor wana na mokonzi ya mampinga moko ezosala nga mpo na nga nayoki yango neti daoki yango mpenza esepelisi nga te komisi nga pene esika tobanda ozela te basanction na bango bazomérite peine de mort so boboma ye takufela ene kala prison mpo bato baoya na nsima babanda obanga na eleka oyo fo kobangisa bato tobondeli bato mingi tondimi kozala na barwandais tondimi kozala na baugandais tondimi kozala na bajif lelo oyo tozozwa sor nini Moïse Katumbi toyebi kazalaki jif tondimaki na katanga meloko nini atikeli biso na katanga lelo azofungola munoko mpona kotelemela bakongolais azoloba mpe akopesa bakongolais stratégie wana eza koseka biso c'est parce que congolais moko ozalaka so bafutaka oza soki maître avocat ya wapi soki ya nini soki mpe nzala moto esalaka bino kongo yango monene kongo yango mabele ezali biso nyonso tokoki koluka ndenge nini biso moko mpe tokomona bambongo na biso bapaya nde bayaka komanipelaka biso awa tokoba botimiko nini na yango wana bato lokola bafrançois beya tozosenga bakatela bango baza na droit ata moko te ya liberté provisoire liberté na ye akende kosalela yango na prison batiki atambola ni prison oyo wana nde liberté na ye bato abongo toza suna bosenga na bango peme te mpo akobebisa baye oyo batikali aho kasi na baye oyo baza na ye na nsima baza molongo molai yana mikotanga ata mwa bakombo ndambu baza ebele bakomissaire baza bakomissaire supérieur baza balieutenant baza bacolonel baza na kati wana ezalaki deja lisanga moko ya bien te lisanga mabe nyonso ezalaki mpo batelemeli este biso tokokontinue kaka boye te epuis tobanga communauté internationale te tozobanga mutu te toyebi ke biso nde tosalaka bango baza na eloko osalela biso te mpo na ti lelo oyo biso bapesi biso sanction oyo biso tozalaka agresse ya mikolo nyonso sanction ezalaka likolo na biso ya nini sanction ezalaka mpo basangisa biso moye tobunda epuis lelo monisco azosala loko azoseka biso Bintu Keita alobi basala loi moko boye batia mbongo ebele likanisi eza bien mais makanisi na bango na kati ya makambo na biso to ya armée na biso ezobima lokwa insult lokwa bafinga biso mpo monisco ayebi eloko nini eleka liboso na ntango bango bazali na katikati ya biso na Rwanda balobi nini ya malonga eloko nini bapesi ya malonga bango bazotinda biso to négocier na ba M23 yango towana bosenga ya likanisa ta ya mutu moko te towana bosenga ya bakongole nyonso nde basangana makanisa ya bakongole wi ya bamoïse ekende ya bakabila ekende mpo tokomi na bosenga ya bakongole biso bakongole tozala na bolingo koyamba bato lelo tokoloba na bino bandeko na biso na Rwanda babomi baetudiant mibale bazwi bango na université babomi bango na kobeta basoda nde baobeta baetudiant na mibale babomi bango na kobeta. Est-ce que biso tosi tosimi ba Rwanda toyebi ba immeuble ebele ya Rwanda nini ya ambassade ya Rwanda wana eza ya Ruberwati eza immeuble ya Ruberwati so na motema wewe toke pe totumbi yango miza na kati ya mboka na biso tozaka violente mais toana bosenga ya communauté internationale etala makambu na bango biso pe tosala makambu na biso et na makambu etali justice bato lokwa ba miyibi baza bato kopesaka liberté provisoire te bozo tondisa miyibi na kati ya mboka wani te kobimisa bato pasi bana kuluna oyo bazangaki moya ya koedike bango to bayibaki na nzala mwana kuluna kataka machete azu ateki lobi omona akelia malewa
eza pasi na nzala kozwa bango kobimisa bango otindi bango na service national kuna ozwi bapolitisien nyonso tondisi oyo ya sika ntango bakoya bakobanga epuis lelo ntango bozofavorize bango na baliberté provisoire wana ezosala pasi ay mama Rose nga nasepelaki oza na ministère moko ya justice oyo kosala mpenza différence bokeseni na batata elelo oyo neti ozobanga batata yango yo oza moto oyo okobangisa okobanga bato te ekasi lelo ozotangama mpenza mingi te omoma oyo justice nde eza na terrain balembi yo epuis soki oza d'accord na eloko moko boye esongolo pakala te bofandaka kimia neti oza complice na bango il faut bopesaka biso position na bino ke omoni eloko boye eleki boye osepeli nango te denonce loba biso tokosunga yo tokopanza sango mpona kolembisa to kobangisa bato wana me ntango yo soki ozokoka te soki ozobanga osepela te ofandi sikoyo tokomona oza nani toke sikoyo na dossier oyo ezotala IGF ezotala EPST nde tozoclotire nango masima nimba bazosenga basalaire na bango baza na 2 mois mpeye EPST eza na charge eza na mokumba ya kofuta bango misolo na bango yango ndeko toni mwa esali mwa bangonga ebele tobeti mpe lisolo na yo te mpo olelisi biso mingi ozokoka kogere biloko ya leta te na bamboka nyonso leta azaka likolo ya bato bambongo bazoganga mpo oyo obangi bango epuis babebisi gratuité mpo oyo obangi bango ndeke shol alobi gratuité kozala te soki bakozwa baekole na bango bazwa batikela bango babatima na bango atonga babatima na lopango ya koko na bango to ezaki héritage ya tata na bango deja mobeko leta elobaka soki otongi eloko ata otongi ndako na lopango to na mabele ya moto eza ya moto wana bango batongi na mabele ya leta ekomi ya leta epuis bango basalela mabele ya leta bamvula ebele bapesi nini lelo ndeko toni mwa bodecevoir biso leta azalaka likolo mibeko eza mibeko likambo ya kotanga ya pamba oyo eza yo moto oye nango te eza ntonso na bosekeli ya ye nango te ezalaka constitution nde epesa ndingisa wana kabila nde aboya elelo okotala yo okoki te gratuité basango baleki likolo na yo epuis na baekole mosusu bato bakozwa courage ya kopesa banimero bancaire na bango mpo ete baboti bafuta leta mpe akofuta bango baboti bafuta lisusu wana na bokambi na yo ya ebonga yango tokosenga so omoni ke okokoka basango te longwa na yo basango baza banzambe te sango so asi atengami seka aza moto akotia na église te asi akoma politicien sango toyebi neti ya mbongo biloko akende koloba na kikwiti nakanisa mpe akoloba ye na bato bandeko boboto biso nde toboyi gratuité nakanisa akoloba bongo kasi abombi mabe na bango lelo oyo bino bozokoka kogere bato wana te bozomona bie bato wana baza na bosenga mbongo bango balingaki bagere mbongo ya leta bapesaka leta non leta gere bango kasi babosani na baza na mabele ya leta yo moto ozorepresente leta ozobanga bango ne bandeli olobi bien soki bafongoli baekole te kotinda bamampinga batya bakadena bayaki mbango te sikoyo olembi bango mpe bamati likolo na yo yango tosengaki démission na yo ke na yo lokokoki basango te gratuité eza eloko ya liboso oyo antontino botisekedi alobaki akosala babebisi 7e na 8e balobi eza na kati ya gratuité te oyo etikalaki première ntina 6e bakomi obundisa yango kosengasenga bambongo ya minerval epuis ndenge boboyaki batekaka bisaleli to bilateli te eloko balataka makambo etali makambo ya ekole bateni na bango wana bazoteka bilateli ya ekole bazoteka kaka na kati ya bitelo kolandela eza te ndeko toningwa ofandi yango tozosenga futa nanu balakisi wana ya masima nimba bazozela 2 mois na bango impeye
omeka kolandela po toza na bosenga koyoka bademo mpe te po toza na mbongo epesi te eza na mbongo mbongo ezalaka wana ezalaka ya balakisi yo ozalaka na salaire na yo ozalaka na prime na yo fo tala kolandela bato na bato bazoka ya bango na bandi te nakomi na suka natondi bio mboyo wazalaki na nsima kamera matondo mingi Rifan Kisombe na Papi Kelly Raja Kula na États-Unis po ete tokutana mpenza mbala nsima